lokola makambo nyonso onga na lobela kabino bozaka na matoyi ya koyoka obia yoka te même na église baba o aza na matoyi ya koyoka ayoka o aza na motema kobomba abomba dans makambo oyokaka sikoyo nga na ndako kasi kasi oyo baloba na église ndeti nga mama na bino na kati ya ndako koyo sikoyo makambo nga na conseil ya kabino oyo natelemelaka oyo nalingaka te sikoyo obombaka yango te pourquoi se makambo na nga eza na ntina te liboso na bino ok lokola obosanaka oza papa mokolo soki ozalaki mwana nakokaki kobeta yo moto bosalaka naza wapi mpo bokoma kaka bino mibale te oyo telemi wana ozolandela nga oyebaki bien abengi yo naganga sikoyo nga nazela bino yo to yo ozela nga nafuta ya bino eloko epesanga mamwa moke epa na yo so natalika faso otambolaka me koluka te nazwa ngo osala aksida mosusu nazwa ngo nabuka yo nga moko yango na ndako nabuki yango nazwi makolo mosusu nabwaki na bakongo mosusu nabwaki na mbujimai attention nanga attention boyaka osala mosala bino mibale obie boyaka makambo ya libala bosololaka nini bino mibale siko bino mibale bosololaka nini yo tiki poste na yo ye atiki poste na yo nazoloba bien Pierrot awa eza ndako ya Pierrot te eza ndako ya nga na mobali na nga soki natika bino awa nga na kozala na voyage Fanny aza kuna na homme oyo eza ndako ya Pierrot te na basi na ye papa Sungata yo ana droit ya kokangela Pierrot te ozoye lokola mwana oyo boti siko nga nazwaka mosala nini yo nga nazwa yo awa to tobalani na mobali na nga na bandi kobota bana nga papa yo za ye kuta ye sima to bana bakomi na ba 5 ans yo ne mutu bana ba message na yo yo za na droit pe oza na autorité ndako eza hotel te za flamingo te eza pe sa DG te awa mama kolobana ko simbaka telefone ndenge wana kitisa yango na site Pourquoi makambo na loba ko comprendre quand que yango za ko enregistrer ya nzambo zo comprendre mais ya mutu azo futa bino après nzambe zanga na kati ndako ko donc ozo ko simba ngote pesa nga téléphone on ezala ki mobali na nga mutaya asombela ko pesa nga mama lisa ye mwasi na ya za malade pesa nga téléphone ngo na lobi pesa noko Pierre abenga ke noko na yo aza noko na ngate etaki nga na futa kayo soki ngate yo olia na ndako mama ndalingaki naluba par rapport ya makambo ya Pierrot ndengulubi mama ngai Pierrot kubanga nga vraiment abanga nga susu te Pierrot soka yina batu ne yao mama mukolo wana yo zalaka te talale kino yo ye mwasi majina mudita ayikutala yo zalaki te asengi nga inverido na bengi ma pope po apesa pe Pierrot bafandi na mwasi na yibisi Pierrot combien de fois mama zo pekise yo makambo ya kuyaka kokotisa kabatu en plus mwasi moko te lero longi mususu lobi longi mususu na luba na ya lobi si tu oses encore je vais te zalaki sokuta ba se sokuta je ferai sokona libui elba kolobeza te mama to kolobelo koni ekoni to koloba aba yo lukola yo mukupesi nzila ba mukulu kuya kute ye déclaration kunyo onyote ponga pe loko into to sala pa ton ngidi penzo sosi tangi wana kumona ngamba lete na lobi na yo gangele na vite obeta ye to bomani po ele ezeli ridicule mama ezeli ridicule zana autorité tango zo loba kana misu ya batu mbaye bazo yaka kutala misu zo loba kana zala na autorité poza na makasa obeta Pierrot ona lobia izalaki nde soni na misu amaje na mudita akenzo bimisa ba biloko wana maji na ngwasa zongo azonga ayibisaki ngali na yango ayaki kwa yibisa yoke azozonga ne mikenji ya futu mama ju wana balukaki yo nana yaki kibazamba yaki ayikoluka yo kambaku ya motoka na yaki posumba ngabi mama azate mama nakoku kama tanakenda esa pa Sungata ima kuna yo zonga na ninga associé na mnyumba
Yo pendo za mbolo. Moto akiti telefone ndio ana yozo auti ana post. Uko kama toko pesa ni. Nani bishi la basi. Nani lubi ya jafu mwoni. Nani ya lubi ya kupanda shika leo. Ba lubi. Mwana azana njaya. Eske na Peter bakupesha ye kisi ya biloko. To bakutinda yo kaka kende wenje somba biloko lambila. Diani mia soko. Yoka kombo. Diani mia soko. Ya nalubile yo mentalité ya Brazzaville uza kumema ngoti ni États-Unis. C'est pas normal. Biso tuzana posha mbongo pwane mama na bino pone sombela ye ange. Yo komo no ka bongo. Kuma kosa ka bata kombo nanga. So batindeli yo mbongo allez-y. Otie na poche. Kombo na ange liboso. Yo komo no ka bongo. Bongo prix d'Assadi. Ba mama venir à Londres. To da sada atindela nga mbongo. Yo zi mbongo wana otie na poche okene ko pesa soki nani tisi ko na ba ka mbongo ko tekinda. Bon, tout sur le temps que batu. Yo mbongo utaka ipasara restaurant ngaba na Londres. Ulia kito. Kama 2000 pesa nga wana. Nanda kulamba katulamba kati. E bongo ngo utawa. Atuka yo mbana nga yo za vérité te. Ika. De na olia te. Eza yo na olia te. Te so pesa nga kanda. Na ko olia te. Chocha kaka. Ma. DJ oh DJ. Bonjour. Nakufi. Mimi Na ukina mkongo basi. Mama Ange. Boy. Bien. Azuli ya mwa ya mbeza. Na kubenga ba tuté vraiment. Kasi abenga ki déjà onke bandaka la ebe kene na kasi kutu ba na ba yo zwangai. Rosa. Na buki kutu pona koma Ya. adresse. Rosa. C'est le moko. Kale. Kasi amana kana piti. Mwana kwa badaka la bana kubenga. Surprise! Ngakazole bebe surprise. Allez, kwanja kuna mama. Prise kwa. Soki rosile. Bokida rosile quiz. Rosa! Mama, Yama bakiti. Ai na wana maimba mo pardon. baka Paris ya Italia. Prise Eza na te. bakiti za kaboyi. Ali baka tete saki ya yale kotis kuna pa me pose na chaise. Yani muntu meteli mawa. Kuja baka be saki ya yange ali. Ngena te chaise mosi. Yama pena mai Eh. Mama diza. Maza madidi. Ah, ni refu kwa moteni usala. Alembe. Rosa. Yo secrétaire. Na kasi kutu yo mtawe Rosa. Mais faut bien ngata me pole. Ngana Kasi na sola ina ndoko na ebe ka ki mutu moko yo zwangai. Moninga fallait pas de parce qu'on a bakala. Ngaya ka le rapport wana ba zuyo et parler futelo. Ya solo. Laisser otika wana akaya mambo. Ah bon? Siko leo Sila tika na ya mai. créer akoma ngunja. Ngunja siko ya bane class. Bana tie bongo abele bigo. Mais na limba. Ila mama li pardon. Ngunja. Bien, bon yo surtout baza bien basinde bino ka bambote mbote. Kuna benga ba kutu next ba Excusez. Mimi. Excusez-moi. Yo za magoye pona. Bon alia ndunda. Oh, biso to lieta. Nalia yango na lipati. Kasi kona olia na ngai. Namoni kadeti na baby te bakiwa. Bazana bango, bazali pe kamini, to ba za sima fiza. Koya na ngatu tunazoya bwe na aéroport ka Ikambi wana. na saki ya mwana. Ndoko exact. Muta wote Lubumbashi na kanchi mimbi. Abenga ngone. Ngaya tu na pesa bino message yo kutu na makabani. Te tokutani na nani gelo biteso boss riche. Dialogue biteso. Osa la 15 jours kaka 2 semaines tokutani na biso so tokitika na njili wana ti. Donc Dialogue biteso. Ayebisinga na yebisa bino semaine prochaine oya oleka boya pesa bino pe mbodi. Apesa biso mbote, hein? Mais Mimi yo zo ya voyage oyina sute libala boy. On dirait mutu atikali ko saila predote. Bo predot basala mbo. Oyo modèle après dot. Ba soki ba kocha boy ndeni. Yini ko ba nyosa. Basala predot tonga se bisa bino na osala predot. So yo ba kele sezeli epele kule université. Ngeme zo lenga kaka le kisasa. Tenga moka nde na lingai na ya na ngai ifasik na lingai kuna nini oyebika Ifa a université pe ya bien za na menga moka nde na lingai na ya na ngai ifasik. ifashe kuwana ne iyesheje leko moko ezelo monte osala soupçonné mambolo bana baloba bongo te bonga na sa journalisme normalement funa ya awa journalisme yo kuma lokola ba Ashley na ye Ashley li afali liboso TV boye
nde totalaka bazopesa information bakangi mwana moko ya kisensu kuna omwe bamamilela nde basalaka nakoma bongo papa bandeko sango wa biso tozalaki na eza mosala fo longola soni ofisa bamama bamama mbabe Maman molimo bavortement au Pierrot na lembi oyo ekomi deuxième fois oyebi bien ke naza moto apembe à chaque fois nasalaka avortement nakomaka na bimisa makila mais oacceptaka nao kaka elobelaka oyo eloko te yebisanga siko oboya akobota pourkoi na place olongolisanga kaka bazemi tobota mwana biso Pierrot Baby, nasala mon côté nalobi que ou avorter ou comment non tout à la paix non maman nabali ona noté na pesi na mbongo na famille na yote ali mbala moko yo wana boti ozomote ke sala bien te Pierrot ezalaka volonté na poso yo bobalanga ta lobi na 5 heures le monter epekisa non ozoba volonté mbongo c'est pas seulement l'argent te kosala ke mutabala mutu non nini kasi salaka ki obalanga te Pierrot nini ka olongolisanga bazemi tu es très belle oza kitoko na linga ko mingi oza pembe oza mwasi yo avanda na makanisi nanga e nakutana na ye naloba mpo na nga chikicha donc là c'est que naza na posa ndeke ya avenir tant ekoya topesa tant na temps ok je parle avec Zébé Toto masala nga totana na Joël Iter na bobateli ayebisinga lobi non yaya elo nazokanisa mpona bebi na bino nazokanisa fin ya année oyo nabima mpa na bino ozo comprendre Pierrot raison te poso ke ezalaki nyonso to anozoloba na rien n'empêche ke ka ndezema na peyaki tosali makambo nyonso 2 ou 3 mois fois ke yebana makambo nyonso to esili Pierrot bozalaka na mbongo yo moko poza na mbongo mais volonté obalanga eza te volonté ka ya olongolisanga bazemi ezali Pierrot o bolingo nini c'est bon baby tolinga nonga te chérie c'est bon posanga wana babolingo non tu makanisi wana vas-y rentre à la maison moi je vais t'appeler demain et ne bano ni to pour ça to eleki to ta skoli mosusu pe ya otinga nonga kana ke kwa avoir non o lelo soka bakatinga matrice fie bato Pierrot kaka le bongo er nyonso tu nazo sala ba fortune kanisi ke petit frère yo parla to ke ka otika ngai olinga na ngai même pas baby faut pas dire ça na ngako mingi maman na ngako na mwasi moko za rayo tu vois je t'aime beaucoup chérie au moins je suis pas dans cette surprise pas on a une famille non mais masak oui mais t'as le petit frère ça non on dit ya mo zoba ta ya aussi ma masak Nazo puta do beta, zo tala nyazo zo kota bakosha. Yo wasi kuza hoda. Lelo basi yake sera la kati. Les os sont des menteurs. Les os sont des menteurs. Toujours prêts à tout pour ça. Par contre, tu débrouilles galant, ou simuler les sacs, je sais pas. Na simuler les sacs après, c'est ça, ça fait quoi? Parmi tes multiples copines. Parmi mais quoi, oui, on soit veste et tu prends la veste que tu pars. Mais c'est vrai que ça soit avant jeans, donc chemise à jeans, dans pantalon, moi. Okay. Puis... Pas de souci, dans l'autre talent. Il faut constater que moi je fais un défilé de mode ici, dans le sens que Bafi, Bayaka. Non, Valérie, c'est dans le sens que j'ai la connaissance. Tu vas toujours chercher à te défendre, c'est normal, je te connais depuis. Tu es mon frère, mais il y a un problème. Maman se plaint à tout le monde. Je sais pas ce qu'ils ont ça là, ou bien les mamans se plaindre. Il y a un loko, à la boutique, où yo mokozo géré, yo me rendre responsable. Kozo li a un bon moyen sur la capitale, na bénéfice. Et puis il y a encore obligé à obtenir la blonde sous na Turquie, na Nini, pour bah y a bâti sous na boutique, bah arrivage à Sika. Et après au tel qui n'a eu dépensé, na on a pas copine na yo. Ah bon? Ils ont le bébé voté. Quel courage! Maman le beza maman nanga, asapi maman na yo. Sombi bilamba pona mo na boutique sala lobby a zela bilambe zalaka kolia bénéfice capital ngam nazo gérer et yayo na kati nini mais ça dérange quand même pour nanda ko zobota pas problème l'autre fois maman a dit car dernièrement le quoi tantine Evelyne Maya biazo talon razo ya boy tantine Evelyne na ya cœur maman mtasinda c'est ça maman a dit bon moi na biloko ba rivage mususu ana boutique kasi
Mais à tout ça bon azolo baloba bon comme ça on doit ça azolo bon au progresser même pas. C'est que moi je crois que Tantine Evelyne pas muta 2000 parce que ayakawa dans sens que ayetalanga abinanga que oui biloko qui non si maman après ça. Les draps de ton côté. Mais parce que tu fais c'est comme si tu me condamnes, moi je fais du mal alors que moi je suis en train de gérer la boutique. Dans un condamné tu as un quelle raison tu crois que moi je suis la personne on passe pour moi on passe on passe c'est ça. Toi tu sais pas que maman boutique ça m'a mêlé non tu quoi associé on dit même maman bilo on ça ou tu na circuit tout qui a tieke bilamba la katia. Bilamba ya moté Arnold Mouchebe atie ba fest ni nyonso plus 10. Yena Christelle kunga moi sinaye ba mo sufuna teke la bango. Toi tu quand nyonso ça ya maman. Ça la aventure na ba mbongo bloc comme maman kolinga to za bloc Arnold. Oya na mo autant na boutique pas au lembo wana. C'est moi qui gère ça. C'est pas un problème. Non gérer biloko maman. Non c'est un problème. Tu cries sur moi c'est ça. Tu veux je crie pas mais je te fais comprendre que ma maman les a. C'est bon. Tu peux dire non OK. C'est bon. Maintenant tu es Cadette. Bimise dunga ba shege. Mtoto kaka zomona na ya mwasi. Tala tire. Uzwi tire ulekisha yango tia tire yango pele lokola munduki ko. Tale lungi na yango mukiboma kangai. Papa boete. Boete. Ko pe kimia tena za pe mo pe na za kimia to vandi pe to sola entre papa na mwana pe to sola. Bibi ke yoza mwa mabe mukolo wale mama na bibi ya mbindunda. Ajange lokwa kutana kati meyoza na mbinjo. Okochate. Maman, Cadet. C'est que nous avons un check. Ah, non, non, tu tiens un protocole en bon. Oh, vous savez, si vous avez un frère. Parce que ma frère est $100. Cadet. Dans la négocier ça, je t'aime de ma partie. Tu vas voir ma sac non bosso na ndé. Muntu acha kuluba bungisi mbongo na ye. Yangeke mayelenge. Contrôler mbongo na bien. Utaka on côté. Na teke mo awa na kata saki awa na kata push na kati awa yango. Na yebi mutu ayibi mbongo na yo. Na yebi mutu ayibi mbongo na yo. Mimi yamba yamba la bino ke. Kasi ko mama mbongo ko moko. Mimi bonisa status na yo. Akali siponi mwako na mbanga. Ebi ko gani na mate. Na tangi do boni mwako. Na luka mbongo na mae. Sasa mtu sio mbasa usanga mbona. Tazo kanya mbona ko mbona. Tazo mbona. Tazo kanya mbona ko. Neko luka ni. Neko luka ni. Beta yeso kanya. Mbona na wana. Ozana ba. Sambe, par rapport à l'indako bozala na kimia te papa tika ya. Papa ya papa. Nini mwana wangu nini? Oh, nini? Muntu acha kudeklare mbongo na ye ya ba frère ya collage na ye $800 ebungu. Na kati ya sana. Membala moko yo cha kumatisha ye bwa. Parce que yesa kugangila ye akugangile koma. Yo pe oza complice. Sale lo kwa iliki. C'est bon. Na yibi batu ba yibi mbongo na yo. Luba akende kulia yango asilisha. Meshoki azungia wa mbongo bimite. Kasi bobe na ko tesa kuna soki ko sala mo. Mami. Mama. Etala moya nga bakale. Kasi nekilo ya mobile. Bongo kanisi na mutakuyiba. Roshe mutakama. Baba nini yango akona acha mbana. Papa na mwana mwasi. Benga rosa. Loba nan papa benga rosa. O mamba boy fo ezaka yi. Ne be rosa ria mais ça no yiba wa biso mo. Siko mwana wakangi fone. Parce que ya mama ya otunda ya oteli. Asa yi bia otila téléphone pour mwana bina kufa liwa mabe. Dada. C'est bon. Sila. Ayibisa kiyoti. Tinda basombele wewe ndo kaka kuishi. Dia. So kwa revolver. Azoma nazo koka ngote. Azoma nazo koka ngote. Kilo. Ona Kongo basi basundora biloko tena su. Oh shebeni ya. Asundori yangu. Seri. Wana barriere. Ayibi na ndolo makamnini deke na ndolo. Makamnini. Ndolo. Ili place so masingida. Nani akwaya singida. Oi kotoel bele kiteng. Nani ni singida nani akwaya ni singida. Batolo ba madesu na matungulu. Sikoi. Nasibiyo. Bano ba kutala biloko te bande. Eloko to pimela ngo o biloko mo ya. O biloko mo. Mwana na Mexico. Mwana sa ki o black. Dere yo. Kama ta. Dia matungulu.
elongolaka mibi mwana mwasi moko boye alati Ronaldo akokozwa nini yo te alati aza na njala makasi mwana walo oza na ndako wana aza na njala ngai kolia o mama nyala oyibi vini mukolo wana tango ayibu bayina kamalali ne wana balandi wana na balandi ozo yuka kantengeni nalubike balandi oh ozo ningono ulubisanga nini nalubi bien kamalali ne wana balandi oye pembe wana ko nani oye bayakeni ozo ba posa ne zo lubisanga nini ba muninga ya nani wa pembe wa oye pembe mama amo ayibi singari wana simba kinga nani balandi ayibi sio ana kinini paneyo asimba kinga simba apesa yo iloko eloko nini akopesa simba ya wazo luba kindi eloko nini apesinga eloko nini apesa moi quelque chose vini bavia zo luka ka dibanda fo ibengo iza oboma ndebiso ba para parce que lelo il vini na dibanda azo bimaka azo viva kana complication na mukilinga na yibi il faut usar ondima o se container o use yango tala vini azo chaka kelli mbongo ya keri azo chaka azuzo gato atwaka ngwa vivence car vini atangi class zo kumona izali na yote yani poti na ngabo kwa Nabanga mona mi pesa ba omando na koso pelo pela na bona da autorisation ba papa ba pesa na jara ti na binote luka fa hotel et tout ça ya hotel kati to tinga parole la yo kati te da yo yo sa famille o soni to ta kona kati papa lusukela kuna sikala bandele tuzalaki omani niveau kati akomela nango bandele ki tuzalaki ansalini donc na balabala na mubali na ye aobete na nzela engana opekisa kati o manke nga respect e ala bake mwana simbe zate parce que bopekisa nga na simba ye siko opekisa ke pone nini oza yeye ndengini tangu yibike opekisa ka leki moko buyi makambo asalaka ayuka kanite tikaka leo nalobi otiko loba wa batapone tango bakotapone yale mama donc ngana tala kaka tina misu ezonera fami ozo tsola sona tala na nino tala na matoi kata ngale na miso kati ngomoni na matika tali mwana otala kai olande ini koso kuna ana do beta na nyone ule fa beta na nyone ule fa beta na ta problème tali kamute mutala raison na nyone ule beta na point ngala matoi na ngana yo kite galo bana zela jo samedi oyete atelemba on ezate ya beta ka problème kila kosa nyone yayo pasi yo mwana nzoto za ngai kati ebanda mokolo nini na banyongwango mutu soka kama ti nyongo ya mutu afuti te babanda kubeta mama fo yiba eloko moko kati pone nini lukupesa ngai sengo te atanga te mama ni wino lukupesa yesengo te kusike iloko za bwana ko na pesa ko yo exemple ya bana basi o ilelo bazo sala kaba makambo ya minene bazo bazina mulita la mama de mesiaki bazo sala kama kambo ezo sepelisa kama famille bama dolonianga bazo tonga kama ndako bazo sepel jwa mutu lukula beti bisiki ndobika ata mwasi lukula yote kati ya nyongo mitiki babeta yo bongonga mama affection maternelle jongawa pesa beti nga makasi mama nga pasa beti nga mbale isima bukana ni swashani ana tikalo singa yeye na mobali po yeye no ndenga yali awa azobatela yo po mbongo no alibala yake ne kobatela po asala kana yete loko te ataka ka wana landaka bino na njela talaka bino kwa ngana sai mageni atona sai yo no se fa mata wa na so sala te mena chrétien zambe mutapesa sala mo alors ça kama kanga yango on se manque pas à me ouais merci papa oui ati loin na nzambe ati ta pene na nzambe ngana tindo za sindili na bana ngana basi o ngana bala ya sabilo kana ke baila mwasi koti ya kanga ba bonne dine ozamwa luso uzapena te kunya mwasi ya nani moko pena nzila kuzo mona ke soko mulumu ya luzana kana bongo isikelete lufanda isika moko wi ngandi mfaki na kanga muna kuneo kanga
Kisengo. Comment il va la scène, on va s'en la scène. Nalinga eloko nga sali ti bokosa. Soki naza koloba na yo kosalaka nanga bazete na kokibu eyo kune. Nasali na ngolo lobetela maka betata. Bilo bilo osala ngwana ko mosepela nango. Yeba. Nasali eloko tena ni makala makasi nasali yango. Uyebi à chaque personne ya kana ndia kuyibaka ye. Elo nyela kanga. Yo pele soki mutu ayena ndia kuna biso fo tika yene elembu moko boy. Ngula sak. Na zwe tata na zwe eloko te. Na zwe eloko te. Ebele mo ngolo ngolo zongo sana nango. Na mukebula nge bakomi. Na kutika ko yo. Kutika dimna personnage na ngala miso abatu bo bebisa réputation na ngai. Pesa mbongo. Pesa mbongo mwana. Pesa mbongo mwana. Na zwe eloko ne te onda bilamba na ngala utiko. Bilamba na ngala utiko. On s'en pardon. 800 dollars eza mbongo ebele leki na ngai motema na ngai. Nakosala nango nini? Nakosala nango nini? Mama ye Rosa. Bilamba na ngai. Bilamba na ngai ngona utiko. Noti gambela. Bimisa tala. Loko zake eza bilamba na ngai na utiko nzoko na ballon. Mbongo zake wana tambongo na ngai moko na opesa mbongo. Bon, ça va ma. Simba. Mbongo na ngana uti gambela na toteka bilamba. Mbongo na ngai ngo osala tike mona. Bongo pengo za sing. Bongo pengo za kai moko. Pengo za kai moko. Ado la ko fanko za kai moko. Ya mini. Bibisela mbongo. Ni ngamba titu ya ingati. Bibisela mbongo na ngai. Si 800 dollars apesa nga 50 dollars. Sikoyo. Usali ngodo kula na arme. Non, il faut bimisha mbongo. Luba, sikoyo mbongo wana chewa. Mbongo za. Mbongo za. Mbongo za. Mbongo za. Mbongo za. Eza mbongo za. Luba. Luba mbongo za. Eza. Ona loba ka boyfriend. Oh loba bongo sisa. Aga kuvya. Mbongo za. Baba ka kuvya. Oche mbongo wapi? Baba. Oche mbongo wapi? Mbongo za. Ngamna yiyeteza mbongo na mbongo chewa. Mbongo chewa. Ochewa. Loba mbongo za wapi? Oche mbongo. Loba mbongo za. Loba sikobu na chuba mbele. Loba sikobu. Loba mbongo za. Yo, mbongo za. Mbongo. Ala kufi. Mbongo. Naleka ko. Olia combien? Naleka 690. Yo! Ulia ngona combien de fois yo? Na mukolo moko kendo ulia mbongo belebo. Ah na bakone kulusi yaka. Na bakone kulusi. Na bakone. Uta nanga na voyage na ye. Eza que pona ya ovanda nanga awa. Ya ovanda nanga na Kisasa. En tout cas lobi esalenga pasi nde namonaki ozola na salon na bevodi. Nanga na solano depuis lobi. Mais tellement batu bazaki et puis ba papa bazaki wana namonaki moyen osolano ezate. En tout cas nga na osepela ole kolala na salon ndako ya nango awa nga naza na nga moko la belle pe ayaka na ekaka non pe to officialiser makambo te ezala bien oyaka na yo awa tolala na biso awa biso mbale oli ezala ke olala na ba salon wana eza vraiment propreté moni yaka awa to vanda ndako na ngeza ndako na yo moni kuna ezala kaka oke otala ba papa oke otala ba evodi oke otala bango mais makambo na nyonso ekoma awa ekoma nde ekoma comme résidence na yo ekoma awa eza mie bon les hioza master na ngai tokoli ensemble tokoma neti bandeko idée na yo pesi ce n'est pas mauvais eza nango problème te mais yo ozala na fiancé na yo la belle alekaka obi basi neti bazala na raisonnement na bango na réflexion na bango amonaki ngai nakoma ovanda pa na yo. Je trouve ça un peu humiliant, on dirait. Mais oui, hein, oui. Non, mon frère, même pas. Et en plus, il n'a pas la chambre. Mon côté. Tu trouves ça normal parce que tout ça va. Mais est-ce que fiancé n'a pas besoin d'en aller? Non, fiancé n'a il faut se soumettre à Ongana Oloba. Ndako za pe ya chambre mota. Eza ke soro ye ozwa chambre na yo oyo bandozala. Pona biko oza mwa mobali na yebiko makambo ze belé.
que oh là là na salon mieux vaut bon yo zo comprendre makambo na na sens na yo oui biso bimba za na ba compréhension na biso na olinga te lelo na ye awa na comme vendre pas na yo aussi ba problème na fiancé na yo par rapport à présence na nga na kati ya ndako ba biloko wana ezala penza bien makasité mais ce n'est pas mal on donne en séparation na ye na vandi au assurer même pour côté ya fiancé na pour na bonne compréhension fiancé nanga komone la belle pour na yé problème ezate je sais que son asoli na yé et aux années d'accord et na yebi que yo pe natika quand même na muto mais depuis na yé ozo betelanga même pas du solo na yé Boni Sarah, Natuna Kasi. Randole, Sarah Randole. Aza, bon, Toboyana. Oh! Ouais, Toboyana. Azaka Nakina? Non, Aza Nakina était à voyager. Ah, comment? En États-Unis. Oh! Oui, que yo como bon mélange pas capable hein. En États-Unis. Non, Sarah qui est en États-Unis. En États-Unis. Oh! Quand on a vivre na une fille, hein, on a coupé na elle est bien, elle est jolie. Elle s'appelle Fanny. Ah bon? Elle s'appelle Fanny. Elle a une bonne vie. Mais bonne vie, elle a la personne que j'aime et puis elle a ma condition dans la vie. Je sais que Lenge Toba nous a là. Non, mon écart. Et ça, nous unité nous a pressé au monde parce que na mon écart. Tous tant qu'il y a au sol. Mais ce qu'on promet ça que na pourquoi lelo déjà, na mon orchetika yo. Tous un taxi et puis toke pas ba papa kuna to récupérer biloko na comme ça ya awa biloko ngo za biloko à sens juste non avec le temps nyonso et que na malamu to yebaka ko bunda moi biloko mike ça ira en tout cas merci beaucoup merci en tout cas yoza frère nanga to bandi na yo depuis alors to comment déjà famille bila beti borana si ya ate ba don nyoso donc soit te kago de da ka sa ba diba baby mam pi o sala ka mon papa silikana ya kale on le te beri ya lelo ya o simba ya ba camarade ba talon ya mam pi o sala kezala bien ba comportement ba pe ki so fotika o nini yango bo bon ba ti bien bonjour ya aussi merci de asalaki mwa malaise touti na ye hôpital yango tobi toyotika ye yo peut-être na bango nde ya ekole ya mimi azala mbanda na osi azala ndeko na ya bokena zala pesa bino bakit mais je dérange pas dala bamatalon bosko bino boye mala muninga akweya ya so baboyi yo lukaka mbali bana bon kabeya lobita bata yango mayango li asalaki surtout aedenda basse bakamaki basse Yamo sangala bino bisako sanga bato ba basse sana papa ya mona ye abo mana papa ndengando onda kwa hela ka oti aka papa ndengando bongisa bakitwa masuja to bungelanga na bibengelanga na lubile yo bongisa bakitwa ona lobi so ki bengelanga pio yo ndozo bungelanga tala telima na lubine yo telima semana bima isiko kotela kendo bima bunga to sandeni na bibengelanga pio oyo kate kamaladi yo zo la kisamusaka onina bande kudika yo na place ya tateni yo soko tateni yo la ta yo indication bakama takama mina nzile na koku sifele kama indication on bunga to sandeni telima na bino tema te bengelanga pio kas kama te kendo panzi ne diki ya sosu bimisi Tavas video di pengen nang kamera ni no. Timun ninge tadi no ti mau ni oko. Nini wana? Tadi bano imwani bano baso peksa ka bangu bati amakulo baso yuka ata paso dia to bengi. Ata yo moko penza mama na bomoto ya yo. Oya za muninga na yo tata nango. Et puis tala elate. Oya ndo kapia. Ko ti ma na ma ko za ndo kapia. Tala no mo ta bo sa. Mo ta se. No ndo kapia te ma. Mama Mama kota molokie. Ya okobima tetema wana. Sina zo ganga. Oyo kangake. Na yuki lukula bakele deja wana moyen.
toza na gambela o toza na zanwa munene ma mwana mwasi moko boye ne nyonso neyimbisaka yo Piero amesana makambo ya kusanza kabasi siko mwana oyo ye wana oyo azoyuka kama kelele wana mwana wana adinga kakufandisa muno kukimia te akoma kumankenga lukula yende ngata te mwana kisalu ne ye mutazotia kama kelele sika wana azoluka ka Piero na yibisi ye ukukota te azotinga manangai azotortire ngai kenda commandation moko bui indire tozali na kati yenani ko ya pale siko tango lobaka tango sukisaka na suka wana makambo bimisaka ezalaka na kati ya motema no yo mutu yebi yango nga na yeba te siko ninga kosakana nga to ninga ko faire souffrir nga depuis que oh wana zo sala ezali lokole ridicule yango mama iloko lobi wana okay benga yi iloko yutu kule wana yango yazo salaka okay ça va na posa na mama oh di nani telema kaka wana ko kimate zela mama On a consolé Lydiane Kadija. Ah, il passe la Rose Kadija. Allô, maman Eliezer. Bien, tante Rose. Nazana homme. Oso amate. Nazoti ndelo numéro ya Valérie na WhatsApp. Boni bébé Eliezer. Tante Bibiane que tante Rose akosa ngai ti lelo na atinde ngate. Akosa ngai. Bino bwana Lili wana na Lili pati nda lo na Belgique ezwani. Voilà. Ok, c'est bon. Oui, non, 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 oh. C'est comme si. Mimi, ça va? Bon. Ça va bien, Fanny. Après, on va camarade ou avoir une manière. Non, on est mal insulté. Pas mal étiqué. Mimi, je suis pas mal étiqué. Bien sûr que je suis pas. Mais tu cries. Par contre, il est sauté. Par contre, ça nous reproche. C'est pas une bonne façon de parler à quelqu'un. Il fallait que je te dise comme ça. Mimi, tu sais que tu cries. C'est ça. Tu voulais que je te dise comme ça. Bon niveau, comme Mimi. Moi, tu sais. Maman, pas de commentaires. Ana droit au finga ngate, loba fingi bino. Abanda finga ndeni. Te kufinga fingi nde biso afingi yote. Aloba kipela mama loba vite. Na lobi na mama alba kuluba ndi mama zaki yo loba kinini na mama inani. OK, d'accord. Mama, omoni makolono. Ndengo nyatia ndenga na moni yo. Koya sumba mi baleto koyamba misatu te. Parce que moni Piero oyo zolanda, ana mwasi na ye, ana fiancé na ye, oyo nga na tata na ye to yebi, o famille mobimba. Soki ba papa sundiata bangona mama poupée, ba lingi yo, onyata makolono ate, po consigne ngam na pesaki. Ndengo nyatia ndenga na moni yo. Koya sumba mi. So ba lo banoza na erreur mo tape munoko na biteso ko mananya ngo donc na ebite so fongo sa onge o commence na ngo ba yebite munyo sa uta so wa pozuye mutso na lobby donc na ebika ko lobate yo za mayelo leki bat nyonso bongo pete woni za ko saboter muntu ko tia muntu pe ne sika na ete donc woni za ko informer ngo seli kam de ozu kamara no vandisi apo bandu ko yebisa donc na valeur te na tina te donc opesa information ko yebisa nga pete sala makamno ndenge na yo ngapi na bando sa makamno na ndenge na nga to marché no bon to ta so ke suka wa Bandakala. C'est qu'on a ça, il m'a bien informé. C'est qu'on est informé. Et t'as là. Er moko hein soko zolo bananga kitsa na pe quand même mongo na yo sala bon les a bien ko donc nga kitso mbongo broli aussi ceux qui vini venir en ndeko na yo na famille na bino nga vinya dans la famille na bino na bende na informé o informé na fosse na nzela broli na lingi na nga te na ebiso na lingi te po vinya ndeko no te na famille na tika ko yeba ndeko kombo vini te na lingi na nga te so nto yoka na broli vinya ovanda a te soit vini soit nga na ebiso vinya ovanda ndako te on peut sur cette bande là quoi on peut poser d'ailleurs. Non, tout ça déjà en tant que soit libanais. On dirait Brolina. Qui monte mon bébé ninga na ebela ki onango te. Bon yo ni ko sa ki monte ma bébé ma bébé. Boza na kabona bino déjà. Et comment il faut pour faire ça comme ça et sens. Yo ndi ba responsabilité monsieur ko ça danger pour non. Na lingi na vini te dans ba na lingi vini te. S'il te plaît, viens. Je m'en fous. La belle
nzungu yango na moto awa nzungu yango ezotoka awa banda erni na ndo yebiso lamba fufu olingi kolamba et puis nayebisaki yo kanga na mbanga na osonga na oloba soko ye awa yanga na liputa kolambela yanga na babiloko boye te combien de fois na oloba na oyoka te pourquoi bosiko na olamba te biloko yango oliaka te c'est comme si donc ye alika alamba na batalon na bajipe nayebisaki soko ye awa ya kaka ta na maputa na ezalaka comme si songo olamba olata yango banda na mando ayebisa lamba fufu alingi te naloba te nayebisaki mpe kutu nga na olia na nga fufu te lokwa yo olia fufu nga alia loso donc banda na banda ekoloba changer non tika non basi moko se okifa bo la be parce que tala ndika kinda non faut évidemment so olingi kochanger te eza mabe makasi maman ça va Fanny Fanny, tu les connais, non? Déjà, parce que tout le temps, on observe un branli, donc on a mon nid. Bon, elle, c'est ma femme, hein? La belle. Non, on voit déjà le mariage. Déjà. La belle. Ah! Tu as sonné. Sonia ni a bombé mon toit. Tu me ça en genou. Qui va? Yo. Ouais, ça va. Mais c'est pas le mot non parce que la mélange les femmes sont toujours comme ça. C'est pas le mot non parce que on les a à tout moment. tozeli yo lokola bakristo bazelaka boye ya mwana nzambe banda to banda kozela yo en tout cas nasepeli ya bien que nayebaki yo déjà avant na ba lisolo na ba photo mona yo déjà donc lelo siko na moni en live donc contempler beauté. OK Bien ici on allait en voyage. Ouais, nazaki na voyage. Voyage il quitte très bien. Faut me rappeler dans Angola, dans la playa. On va bien en playa. Praia. OK. Mais babi kuna moi ça makasi. Moi ça makasi. Moi ça makasi. Comme ça chérie, on a profité pour aller à Somba. Non, débrolité wana na boy. Non, pardon. Oye pas na biso des photos yamba yo. Tu vas prendre quoi? OK. Et moi, on va opposer notre. You donne yebe le komela déjà. Bon, ngamo na Somba. Ngamo pena na obima. Tellement ba liboso cha makolo no wa. Ngamo fona zo charge. Ngamo na obima libanda na Sombela au secret. OK? Merci beaucoup. D'accord. À tout à l'heure. Bon, faites comme je peux hein. OK, d'accord, ça va. Donc, moi je suis ici donc 18 ans pour mes mains à peu près. En fait, il fallait que dans ces années comme Mickey tu vois, on va bah institut bien qu'il a ça qu'il fallait ça bah démarche pour récupérer bah documents en Mais si je peux venir à tout moment. Bah oui, hein, tu peux venir à tout moment. Tu as entendu comme il a dit. Donc faites comme chez vous, donc tu peux venir quand tu veux. Non, banana fourchette thé. Ma fausse au lion on a goût la fourchette. Oh bébé ça. Et moi ma fourchette ngata na olia likoso na mi. Votre goût ça identité no ya. Na let's go on. Non, non peut-être. Non, c'est na ngai, pas na pas. Mana bon. Tu n'as pas pomme de terre, ça donne ta soupe thé ya. Le blanc de sauter. Ah, ouais maman bien. Biloko za kitoko te bwa misama be batende skosu botika na solia bopesa mama et aska trafic que c'est kitoko te za souffute na bete ya bino solo kana na nga na compris na pete Londres onde mbongo za bongo ya mtu bena Londres mbongo za nzambe ko fa yeba bana magie alo bana raison elle oui que jusque là nous comprendre lobi to vai na mama benga ndako na suku na kende po na nde makamba papa na sili si to bimika na mama bisinga ke tonton na biso zala na Londres tonton Ipo oui oui bisinga tonton Ipo ma viki ala mokonda western 4 fois yo zabo batinde lo bombenga tonton Ipo ndaza bongo so azana 500 livres akenda western te abi amone loko ke sana western te so bokoli si secret tonton Ipo ma viki ala boye bisinga te tonton na biso na banda western na 1500 2000 matin en plus 4 fois la semaine parce que maman ana camarade ne moko wana tellement ebi que tonton Ipo mbongo kuna makase
Est-ce que tu as pas 500 euros? T'es non, non. Franchement, non, non. Eh, non, non. Laisse moi ça. Non, non. Tina. Ma. Tina. L'autre, on oublie à caca. Oh, Mimi. Vous allez trouver facilement, hein? Et ça, on place au bon matin. Et quand on explique, Nathalie Kaka, laboratoire, ils en face à. Dans mon maman, comment espace FM chez Fanny Massou. Non, non, non. Bah, tu vas faire le constat, bah, vous mettez la place terre. Ça, ben, Tina, lis quand même, le repose à FM service. Matina, c'est bon. Matina, ma petite Cécile. Tant que ce soit petit. Genèse. Franchement, et puis, ma visite, mon souci. C'est un sens, et puis, Fanny, pour ça, qu'à ONG, pour monter, maman, là, moi, les cailloux, biyamba, maman, mais, tu solo là, je suis libre. Bon, Mimi, donc, à quelle maison? Oh, tu as la biloko. Tina, non, il y a oh, tantôt, il faut qu'il y ait la tindine. Quel problème, tu es Tina. Abim Sambon, on a un sac. Mais c'est quoi, non, on est à Bissou. Tina, moi, je vais pas perception, moi, Tina, eh? Na senti. Mais c'est même dans la mission, la pile, tout ok. Pour péter aussi, là. Puis après, on appelle ça, on a fait son nom. Nous sommes là. On se revoit. Avec ta nouvelle amie. C'est pour y couper ça. Bon, je suis les gars, là, mon compagnie, bon, il y a une affaire à battre. Là, un homme, matin, homme. Et toi, aussi, tu as un homme. Tu n'as pas de tika. Tu as ma chérie. Nous sommes pas dans ma tina. Et là, un bon, tu as un bon. Excusez bango moni ke monaka za na comportement na ye monaka pe asa na ndenge na ye donc kolanda no éviter kolanda jeunesse te na yebi ke eza na modu ntango omela mpe na université toomesa na biso na téléphone na comprenaki yo vraiment te nga olobani. En fait, premièrement, on a remercié. En tout cas, vraiment merci beaucoup Nzamba Pambola au Makasi pour l'assistance na yo na likambo komilenga. Bon. Quand des balobana mokina satandai na ngote mais Fanny oyebi nga te tokutani na na université o se soucier nanga bo miminga na hôpital to ka kini za na mambo ebele moni mutu musupa ninga kia banga na ye mwana bato akwei mais yo bangité bo miminga na hôpital ozui charge à maramnion so boke bozong singa tipa na biso vraiment même oncle na biso aza vraiment touché na geste wana bien que beaucoup tana na été mais nayebisaki makambo nyonso oyo bosalaki alors wana ezalaki ya liboso ya mibale eza na ngai nasengo service vraiment en te regardant comme ça j'ai compris que tu as un grand cœur. Ce n'est pas donné à tout le monde d'abord le geste que tu avais fait la première fois Erna Koyaki. Vraiment cela prouve que tu as un grand cœur. Voilà pourquoi j'ai un autre service à te demander. Parce que merci déjà dans le téléphone aussi toi dans mon qui donc face à face na présence na d'accord problème vraiment ça Fanny pour être direct vraiment j'ai un problème il y a place au van. Je sais que tu vas te demander pourquoi na biso bon alors que jour na koya ki bokendo tikanga et pas oncle na biso. Oui, peut-être histoire na ngate mais na encore résumé on a biso que na ngana za na Lubumbashi. Avant na kino amupaya na kino za mupaya. Koya na ngapenda komona ngande bomonga na université ba mono na yaki ba mo na temps ya na période de rentrée académique pour na banda classe mbala. Donc wana isa pas oncle na ngai. Nde na yaki pona ya vanda wana pona tanga parce que ana kina za muti mais moi na betelo ba détail nyonso ezati elo na ko ebisoka eza que dans place naza penza na kinyati dans son à comprendre bien aux en a besoin tout va nous partager nos péchons donc so beaucoup accorder nga
un peu ça ce que je voulais te demander en fait. Pour le moment, non, koloba non te, non koloba pe oui te. Oui, bien sûr que chambre est là. Maman m'a tazoué là mango, mais na vanda pina batu, na vanda na jeunesse, na vanda na épi. Non mais quand même que sur la na bango, on a informé bango. Le biton tout coûte na kaka comme ça on fait sur comme ça. Ah non, fait sur réponse là. Vraiment, excusez ma famille, mais la ligne na mon na ba camarade na non, déjà ça me fait peur. Oh, déjà physiquement on peut pas apprécier bon je sais pas encore si OK ko senga bango permission to ba on a ba on ko se déranger de tina mais na ni melo mo kwa dia na on a wana ko se déranger te ba ba camarade na mana yebi ndeni na yo zo keno déjà ah na zo kende comme ça yo lia na o ngana o yeba kan na ninga mabete ba madi mistana na déranger sincèrement de konanga ozandi onanga mwasi ani na transport problème te mana za nazokende comme ça lobi kandi na lobi toyeba ndenge osula tina oservi mimi comme ça ofuti transport